c'est du fait qu'il y a to communiquer ba numéro bonjour yande ni na facilité ya kozwa na privé na yo c'est que toi dia na relation mon robot toi dia na moi eloko mon robot ata toi na ba intimité te vous comprenez né donc ata na ngambu na ope mutu mo boya ya Karina ya nene omoni mutu ko bosaka nene otani olobeli Karina olobeli ya beboyo kanana mutu mo ka commenter awa Karina Sarah Lobiguna Maria Lobena you Sarah tout. Bonjour la famille, c'est Noëlla TV Tolanda Yabe na Karine Mokonzi Tolanda bango kuna en tout cas basangani boyoka kuna la famille Bolanda elle résiste toujours. Elle est toujours là de Douglas. Franchement tellement bazoloba wana kuna lobi donc ebele moyen koyoka ngo bien exacte en tout cas. Vas-y Nene. On de la fin de ngai. Tu fais partie. Avançons. Il y a des Karine, Tony, Xbox, Douglas, Douglas, absolument. Oui, la charmante. Commentaire, Nene a sauvé mon panzi. Mon panzi, n'a pas hypocrite. Karine, on va parler sur le mot de la fin, on va en on va camarade Nanga, toi, Bandeko, il y a des toi, on a eu beaucoup de toi, Bandeko. Mais, nalingi na nga susu te pamba mwana na yo akakokota kala na musika za lekino so conseil eza bosololi soki likambo eza boseki me likambo na ye kalango na musika ya solo nene ya osololi bien ouais c'est bien opinion na nga na force o pete wazo ko o selonga ouais ya solo ouais likambo za une fois bobongisi na privé deuxième fois bobongisi na privé so comme troisième fois comme ko on ne va bien aller na wengi ba bien ngo 12 et puis que non ça la boye et puis non kende no koloba boye nta beba zate zo to ani kolo ba bien ngo 12 obeto 12 bon ça lo ba je oye ba te ata TikTok bon ça loger ya ba ko tela za mwana ba TikTok yo kwa mwana ha biso to ba to famille na YouTube ya solo nene yo solo li bien ya solo la barème zoager ya la barème zoager Il y avait fait ça mot de frère, il y avait fait ça mot de frère. En tout cas, si beau de la fin, on est né. Bolo, bah ce téléphone est gratis. C'est que Kangami est pour la charge. C'est bon, on va au cabine. Je t'aime, Nabi, prends soin de notre bébé. Tiens, ma bonne, tout papa n'a pas pasteur. Tiens, ma bonne. Prends soin de notre bébé, c'est tout. Je t'aime, Yabé, toi, famille. Merci beaucoup, Lélia. Merci. Ngamo de la fin, on est Karine Nyon, c'est ça, Rochana Matoïté, ya malamu tozo ya mabeto tika, relation, on ne sait jamais demain. En tout cas, lobby, et Arayabi sauté Araya Nzambe. Ils ont un réseau social, là, tout la mukabe ba bloquer TikTok, ba bloquer YouTube, ba bloquer Instagram, tout ça, lipe boyolé là. To kutani pe nanzira to yokani soni. Donc, polémique à réseaux sociaux, to komisa ango, penza nini, te utalipe boya. Ya solo ya be o solo li bien ya solo ouais ya solo si tu te sens pas piqué de quelque chose tu vas banaliser ça donc voilà mais dans tout ça ngailo non le banu kaka garder ki Karine Mokonzi la baronne ozala nango tu es tout le temps bien na batupe ba fingo ya grave bolena bango melana bango mais lope bosa en bon terme donc voilà. Alors, tout le monde voit. Karine, pardon. Maintenant, il y a pas tout les questions. Il y a toutes les questions. Pardon. Il y a pas tout les questions. Conseil. Dans la public. Conseil nini. Oh, le quoi, yo, la maman, il y a des soldats, maman de tous. Au pays, na leki na bino Maria. Na ba sortie médiatique na. En tout cas, on a une question. Elles sont quelle question? Guillaume va quand répondre. Voilà, en tout cas, sortie médiatique à Maria, on a habité sur cette idée combien de fois sortie médiatique nae, je sais pas. Deux. Première na landi ngote, deuxième pe na landi ngote. On va rappeler au première autant que le besoin awa, alors bibino basa mabala, soit des abasa mabala.
atako bien tosalelaka mibali wata boswana paya basa mabala boswana bosala mpe semblant etu oyo aye asangisi mpe biso bata YouTube mpo na nyonso eleki ata mpo na moko oyo oyoka elobi so oza na conseil il faut pesa ye tonke eleki oloba nini allo je pas assez problème assez nini connexion na et là c'est pas dans la connexion ya bien te ngana ça très bien je suis dans les bons maintenant c'est bon c'est bon yabe allo Nenea oui naotuna po conseil nini yango na likambo ate utosalama oyo kokopesa leki na omari. Merci beaucoup pour la question dans les bourses. Première sortie médiatique na o alobaki ya basa mabala na moment obiso basa mabala to bato zale na débat hein Nenea toaki presque basa mabala belé na ba commentaire basa mabala bazalaki o bazaki contre moto to bande ko lobela OK na ba commentaire akoka pe ko lobela mutu mombo acheki commentaire na mabe qu'est-ce qu'il dit qu'il parle elle parlait de moi pour que na yo juger sortie médiatique na non akolo bila bata commentaire akoka pe ko ya na live mo be na faux compte aotala omona ka basa mabala nde bazo intervenir à lobby nga tanke mutatangi kombo na ngate na si focaliser na mambo na te parce que nga mo peton na les canaux réseaux sociaux na bête improvisation na tangi kombo mutu te mutu muso akondana nga bato miso pe ba kondana ngate donc voilà c'est improvisation na ye pona nga na mona ngo improvisation na ye na mona ngo message na ye ça me concerne pas parce que tout le monde ba ki wana ba célibataire te il y avait de bassa mabala bande ko loba ba commentaire il y avait de bassa mabala bande ko intervenir tant ça ba live donc pourquoi on se focaliser ka bande ko loba ngana pc conseil non na moment ko ka ko loba te pona biso parle pas de moi na tiko na mutu na tiko na mutu qu'elle ne parle pas de moi donc je n'ai même pas de réponse à donner à ça. Siko ya lobby. Ya lobby siko. Ya lobby, il y a pas que Karine Mokondi qui est sur YouTube. Na TikTok. En général, ngana tete ka pour la Karine, na tete pour na yonda zaleki. Généralement, sans qu'on dans la concert les bandes soto ndio toza 1 2 3 4 5 non ya repesa ina ne loko pesa comme conseil te parce que tant atangi à lobby en général merci Abe merci beaucoup bonjour Stéphane ça va bien bon non tu qui dit ça OK la baronne moi je pense que tu connais la souka déjà tozolonga privé na groupe Nene asiki ni baswani. Allô? Moi je pense que ngana souki pe wana tozolonga privé ya babo. Ça groupe. D'accord, bon. Bon, Mingi, merci beaucoup. Pour la volonté, à côté poté, ya ba flair, ya to fulana. Un grand merci na batunyo so ba matina live ainsi que na ba titulaire. Bat bandel kokumba live boa vida président Tony Xbox na bosen pété ya be pa mataki ya umeli benene ya Gouden P donc voilà na batunyo so ba matina ebi ba komo na volonté en tout cas merci. Ya be privé. Merci beaucoup privé la baronne. Gros câlin. OK. Bisous, bye bye. Rendre vérité moi na je t'aime. Sala suki na bisida